nasele yangu pona tanga na butu be. Saki na butu saki mimi ndaiza te na koka utanga te. Na tia yangu kaka bwe ya biza te, yangu kiza te. Yangu mimi kaka na fabrico mape mape kaka. Nazo etidie mingi te nazo tambola bebu bebu te nazo tia na kaka pona kwa tanga suki batu na wana class nazo rekondi direct sete nazo ya na class suki totangi totangi ti na 12:54 nazo zanga suki na lema biloko boe nazo kaka nazo lisaka iner nazo tia na pona kwa 8 sa classe T na université ce qui nous amène à l'ingi et ce qui m'a mis en la aussi sa kaka na zana fosa na classe na utika classe te na si sa ngol tena na linga mbele bango batanga bakola ngai ce qui na tanga te moninga msusa wabanda izabiete pana ngai